zalaki na lobby na ye attaque libérateur on s'a libéré na bimisio na place wana au nom de Jésus libéré bango na lobby libéré bango na lobby libéré bango la puissance du Saint-Esprit oh, yesie, kiti, na, kache, sika. Qui est parmi nous e, bana, ko, pe, pa, li, kolo, na, yo. Souffle sur toi na, libere, ango. Je le libère partout au nom de Jésus na, komo, na, yesu. Kouya, yo, sué, so, man, e, bani, mususu, aye aye na kanda yo nani francisa bango ndeko na liboma Nako boma bango nyoso. Oko boma bango nyoso. Ndeko nako yate. Liboma no panza. Basali odini. Ha? Basali binoni. Bane etoile. Basane etoile. No, yangu ndeko boma bango. Eloko nyoso. Oye kana kiko boma yo. Kalo fande la etoile na yo. Eloko wana. Esa ote. Alias nyoso esa ote. Au nom de Jésus! Azokende. Azokende. Yoka. Écoute-moi. Na beleli moto ya molimo santu. J'invoque le feu. Et quitte dans ce lieu. Na comme ici ma présence wana mal à l'aise. Azokima, azokima. Na comme ici présence wana mal à l'aise. Moto ya molimo santu et tumba partout. Échappe-toi, exaté. Et capo chala. Maintenant, belle la moto. Invoque le feu. Belle la moto. Assez. Moto. Moto! Maîtrisez! Fire! Fire! Yo lobby nini! Fire! Oko poma bango! Nabo ma bango! Poma zana étoile! Yo nebo keni na bango! Elisa! Fouda boma bango! Yé le roi abeli liboma! C'est que fort pouf! Elisa moto! Elisa! Na songi si yo! Retour à l'expéditeur! Retour à l'expéditeur! Retour à l'expéditeur. Retour à l'expéditeur. Au nom de Jésus. Retour à l'expéditeur. Au nom de Jésus. Et songez là au moko. À l'instant. Comme on a espacé. Belisa, Belisa. Nasoyo kayote. Nasoyo kayote. Et kabo shaliyama shobada. A la sozo prosige belede. Et Kabala Tobo Shikabalagat. Et Katobo Sandekelia Batora Baja. Ayane, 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 Ayane. Et Kalabayatege. Et Kalabayatege. In the name of Jesus, Masakata Bayate. Moshabayata Baya. Et Kapora Kashono. In Jesus' name. Oyo ezo feyo eshuwe ezo bebi za makambo na yo na nokisi kake ya zambe e panza ngo alesan na lobi e panza ngo alesan na lobi e panza ngo alesan na lobi e panza ngo alesan au nom de Jésus na yo bakangi eza libere. Ya yo bakangi esa libéré. Esa libéré. Esa libéré. Esa libéré. Esa libéré. Au nom de Jésus. Ya yo bakangi na libéré. Na libéré. Au nom de Jésus. Ya yo bakangi esa libéré. Libère au nom de Jésus. Ataba kangi anko wapi? Na
noki singuya molimo santu. Oyo bango balobie ko salema te. Na déclaré eso salema. Coûte que coûte. Au nom de Jésus. Yakanae yakanaba. Tomola ma bokona. Nazoze la service ici la tomola ma bokona. Left man. Ne soyez pas distrait. Et je brasie la majeure. Ajama. Yes. Yes. Fire. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Na keina racine ya problème na yona butu alelo. Na kundoli yango eloko ekangifi na yo. Eloko ekangili pala wana. Na kundoli yango. Libe! Libe! Eshabada ya tagaba. Esokopo sokopo toriyalaba. Libala yoso bakangi. Bakangi. Ke yoko balate. Na prise alia swana. Pesanga amen ya soto mune. Na prise alia swana. Na prise alia swana. Au nom de Jésus.